Bo bokosanga biso moke kuna, eza boni spectacle. Ata producteur lelo soki apesa tous les meilleurs basala film, osimba te. Na biso tous les meilleurs comédiens basala film, ekosimba te. Mbona biso bongo na monde yango, bato bana banzela bakota, bazali bana bakisi, bakozanga. Bapede baza na kati. Bapede mpe baza na kati, balesbienne mpe bana mona kati. Tosala ya mokili ya makambo ezosala monde na biso ekomi na monde epa. So motu alingi akende na vitesse normale nde baba 4G, 5G, oyesa sote na 7G. Ah, kende kaka ndenge olingi, mais biso bato Nzambe kaka na souci bamona bango na poto mingi. Bana basi, souci na bango ezali kaka ke akota na nzonzing wana na poto, kabiso akozwa mpe chéri na ye. Effectivement, mpe bachéri mpe baza kotuta bango. Sozana mpe kitoko, eza Nzambe, eza nzela Nzambe amemi yo na nzela théâtre mpe babili yo keno mpe poto. So moto yango alingi yo mpenza makasi, bon, ata amemi yo na poto te, mais azo aide yo financière. Mpo ozala bien. Ozala bien, azo aide yo mpe. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, mana na vita ye Mazembe na Lipopo, Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa Nashu na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo mpe ya oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu, Milandu Odase, oyebisa Dubimui. Ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano wapi? Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Et dépendre na heure wapi botala biso awa en direct na Concept Touch TV avec Alex Ngandou Mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe. Merci na ba encouragement pe ba commentaire na bino ezosalaka biso bien. Grand merci à Gos Dikambala na assistance Gloria Lutete. Merci infiniment na mama Fi, mama Masolo ya Popodas, Milan de big dédicace à toi. Le seul et unique président depuis Evry pour parole, président Jacques azotala biso. Un grand merci na boutique Dame Bijou Molato na Kandakanda AD. Balobi bana basi tuko kende olata kuna na Kandakanda AD na Bijou Molato, référence ex Lambert de Paris. Na nyonso bocomprendre bongo, toza na papa Johnny oyo ayebani na nkombo ya papa Ntiakala. Moto akala. Naza invité na nga moto akala, ye mwa basili biso kombo moto akala. Kasi tikambala ede nga nazwa na invité na ngai papa Johnny. Bonjour. Bonjour, bonjour. Boni santé? Santé très bien, très bien. Ndenge omoni nga na ye kose présenter na émission na yo, très bien. Boni Les Abeilles, groupe ezo évolue ndenge nini? Les Abeilles ezali, touta kotourne film moko, tozobomba yango kala te, tokolekisa yango na Biso TV. Eza nano na kati ya montage, malgré mwa mavwanga kutu, mavwanga mingi te, mais pelekete eza kuna. Mavwanga eza mwa bien, mais soki pelekete, donc c'est-à-dire mabe makasi oyo nani monteur na biso asali. Monteur biso asali kutu, moto afinance biso mwa mbongo totournelaki, ndeko na nga Dikutala Ngunza Serto, ye afinance biso mwa mbongo, mais pelekete ekoti na mosala wana, donc mabe ye mana mutu mavwanga, mais pelekete. Pelekete te. Voilà. Voilà, papa Johnny, oza doyen vraiment na mosala aussi. Kosala différence ya heure bino bobanda osala, bobandele na mosala wana na bane wana vraiment bakalakala wana, parce que bani kosala théâtre lelo te. S'il faut osala différence ya batemps bino bobanda kosala théâtre ti lelo, parce que ocontinue yango te na bana na bino to baleki na bino oyo baye na moteke na bango lelo, différence okosala côté nini? Donc eza biso badepo nango côté positif na eza négatif. Misato, ntango biso tobandaka yango, théâtre ya balabala, toorganize biso moko maninga te, bandeko ya tosangani, tozosala théâtre ya balupangu, ya balabala, eloko maninga yalaki te. Ntango toyei kokota. Théâtre yango ememi biso na La Voix du Zaïre, na OZRT RTNC. Kuna toyaki lokola bacollaborateur extérieur, bazofuta biso mwa mbongo moke kaka ntango tosala collaboration. Wana bino boye na baimage. Ntango toyei kokóma sikoyo engagé na RTNC na kota théâtre, bakomofuta biso salaire. Après toyei kota na monde ya nzonzi. Monde ya nzonzi sikoyo efuti biso mbongo oyo torataki, sikoyo tofutami. Biso toyei kosala mosala mpo tozwa mpe mbongo. Mais actuellement, et puis vague moko eyaki ya bato oyo bazaka na souci bamona bango na poto, mingi bana basi. Souci na bango ezali kaka ke akota na nzonzing wana na poto, ta biso akozwa mpe chéri na ye. Effectivement, mpe bachéri mpe baza koluka bango mingi. So ozana mpe kitoko, eza Nzambe, eza nzela Nzambe amemi yo na nzela théâtre mpe baluli yo okende mpe poto. Soki moto yango alingi yo mpenza makasi, bon, ata amemi yo na poto te, mais azo aide yo financièrement. Mpo ozala bien. Ozala bien, azo aide yo mpe. Oyo eye sikoyo, surtout vague oyo eye sikoyo, vague oyo eza ya YouTube, eza vague moko eye kobebisela biso kutu te mosala. Parce que na YouTube, ata obwaki moto na théâtre, moto ata soki atali na yango te, ta soki alandi na yango te, mosusu mpe alandi mais alekisi yango kaka bongo. Mais oyo ya kala, soki kaka libanga, ata mosusu gauche oyoki libanga na babotela bapatisakala, ah, azwi telefone, bapatisaka na sepela libanga, zwa code ya 100 000. Mais lelo te, lelo kutu eza mwa mawa to mingi mpe baye kosala. Bana basi yango mpe basali, aza mwa leki ya producteur to mwasi na aza na leki na mwasi, nalingi otiaka mwa leki na ngai na théâtre wana, azalaka figurante mpona poto. Basali nini? Bamona théâtre bandeki kobeba déjà. Oyo mpe bayesu sikoyo na bayoutube, bango mpona bango kaka, ah, na tourne na kaka, ata bapenga mwa transport ya 10 $, 20 $, ekoki nango kaka. L'essentiel atekama na ye kaka. Nini différence? Donc différence to lelo oyo, bato ebele baoprofite na visibilité lokwa YouTube eye kosunga par rapport ya bato yango ezalaki ya producteur aye kotourne et puis bosali cassette. Wana ezotekama mingi, wana kutu sans problème, bato baleli yango mbongo. Parce que wana baproducteur nde bazala baavantage beaucoup plus na baproducteur, bazalaki na avantage ebele. Soki aketeka, producteur soki oteka bacassette, bato ba 10 000 $, ba 15 000 $. Soki ateki bacassette oyo, épisode ya liboso, deuxième épisode, troisième épisode, baoteka ndambu ndambu te. Est ce que bino moto baproducteur na babando se retrouve mpe malgré? Non, kose retrouve kaka na soki afuti, parce que producteur akotourne kaka soki boyokani. Soki aye atuni na bino, ndenge otourne nga 6 épisode mpona bio combien? Amokopiaka 300, ateze besoin nécessaire, boyokani ti ayaka te, aketeka 10 000 $, etali yo te. Voilà nde makambo ezalaki. Donc tolo banzonzingi ya kala ebanda kofuta. Mieux koleka sikoyo. Par rapport ya lelo. Mieux koleka sikoyo. Donc lelo, parce que bino mo mpe baartiste bokomi mpe bino mo mpe soki beaucoup plus baproducteur que par rapport bato banda. Banda bato ebele mpe bakomi balinga mpe bazala bachaine yango mpe ebele esalamaki, ekangami kangami. Bathéâtre ebele bandaki, nga na kosala, naza na chaîne ya koaider ngai yo totourne, kofuta bato nde makambo po makasaki eza facile. YouTube yango abale, soki ozaka na 1000 abonné, YouTube afuti yo soki 50 000 $, soki 10 000, soki combien. Mais lelo batalaka na YouTube yango, abimisi so bamibeko ebele ebele o bakaye, soki banini. Nalinga kuna motu nanga mpasi te, makambo wana o baka mwana nga kutu Blaise Nzakala tise timide, napesi yo mbote na kati ya France na susu te, alaki mpe na chaîne na ye. Akangi. YouTube, alekisa mpe bathéâtre kili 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 na kofutama. Ntango ayotia so banzembo mosusu na kati oyo ezaki banzembo bato, bakangi ye biloko nyonso tu. Lere mpe alongoli yango nyonso tu, alekisa yango susu boye, afutama na ye ka soki 100 $, alemba na ye, batikana elembisa bato. Bato ebele basili nyonso bangi na bachaîne, bakangaki bamakai oyo. Bato ebele bangi na bachaîne, kobenga yaka to tourne. Ambiance mo ezalaki na kina na batournage, lelo nakozala te, naza nazotourne, naza kuna nazotourne. Mais bato bakomonaka ekomi mpasi oyo tu bafuta ye mwana malembe aobengo su te, bachaîne bato bakomi ya kotanga ya kotourne. Bato mosusu batikaki neti bagos nde baza wana, gos aza bachaîne, soki pene gos, mais tourna mpe théâtre te, papa naa na mbongo ya kofuta bato, chaîne ya koneka baémission soki boye mpe akokani su te. Ata omonaka gos abengaka su oseke bomoleka ne na nzela boye, gos boni natikaka na makambo eza pasi. Mais parce que bato ebele mpe nati na ndenge ya YouTube babaki ya baartiste mpe bokomomona ondire YouTube eza facile. Parce que bino moko bokomi na bachaîne ebele ebele, omonaki ya mosusu moto abengi, il faut boexagere mpe na baprime, bino moko mpe bokotisa makambo ba YouTube, donc omoni ke ya mpe facile te. Bon, eza nango facile te, mais ndenge oyo nalobaka, yo olongolisi motu nga kaka te, ata musicien, ata moto osepelaki na ye, olongosi mpesa aza mpe na ye, ntango oleki na émission mpa na ye, asengi kutu elo te, yo kopie transport te, kwake ata yo moko. Sikoyo si moto wana nyonso akeli mbala nsima tobengi ya koya, adepase na transport epa te, bo ntango azozonga sikoyo eza normal. Yango moni moto mosusu mpo bofulataka bango, oyebi akosala deux émissions, afina mbongo ata autant moke napesa mpe ye, po moto anta asisi koloba ake kuna afandi te quelque part na coin, ameli ata mwa biere na ye, azwi mwa asali nini, asoki na ye, ata basi basoki obengi ye ekozala facile. Yo kutu moninga ne journaliste okotuna ozwaki ye ndenge nini, mpe nabengaki kaka eyaki me nga napesaki yo te, omoni moto wana ekozala facile. Lelo oyo opanzaka na badifficulté nini depuis obandi carrière na yo ti lelo, ndenge omona théâtre yango ozopusana, badifficulté nini bokomettre trop na mosala oyo? Bon, badifficulté mingi eza na mosala oyo na ndenge ya soki olobi biso tozala na basite yango, okobengisa bandeko pamba te, neti nga natuna mingi lokonga bakutu wana na oyo ntango ezali mabeya na ye mama Marie Jeanne aza na Irlande, nakobenga baacteur baya ata 10, so bato bayaki banda 8 heures po tobana kotourne, baliaki eloko te, ata yo moko oza moto malamu. Financement déjà ezoboma koto. Financement koto wana eza makambo, parce que moto nyonso ntango avandi boye, tala acteur akofanda, akadolala na kiti, ntango mosusu obenge ya kotourne, fatigue se ekoteli ye, akoka. Mais soki omotivaki ye na mwa kwanga, ale mwa dendo na ye, mwa eloko alie, oh, ntango bana kotourne sili, ameli mwa eloko moko apio, opeye mwa transport, ake na ye, acteur na yo moko mopesi ye po ate ntango ya nzonzi te. Acteur sikoyo alingi, soki aye fo kipe ye, neti nabengisa Josara awa na libumu na monene, aya abalolalelanga na kita, balo ronfla, ntango lolala bongo, sikoyo ayebi te, abandi kobudebude, elingi olobaka libumu alokoma nde nzala. Soki alisi ye mwa eloko, otili mwa biere pembeni, azwi na courage, abandi kotambola tambola. Ozo comprendre, acteur balingi foza bo, soki motivation wana eza te, wana moke te obengisa bato baya tournage te, eza impossible. Oyebi petit mwa asala eloko mwa mabe oyo abengaka fils ya papa Yannick, abengisa bato kuna epai bar moko eza kote leki na biso e nasala terrasse na ye na kota ya José Mangamba, bato bate batondi meke, olabengisa ata mwa 4 5 acteur atourne, ye abengisi na tata ba 25, siko bakomoluka ye, bato batourne tourne, ye azalaki te, soki bakomoluka ye ape ya batransport, soki atali na mosika batondi na ndenge akima, tala bato basalaka belele ebele, akima point, simbisa so ekomela ye bagaga pamba, simbisa alingi asala so 4 gag, bato bayebi lokola balete. Tala baacteur, biso so tozalaki na bapauvre dali, biso toyaki mo ebele, siko simbisa bali bon, tosisi bagage, pesa transport 1000 francs, 2000 francs. Ah ah ah, bato babandi kokama, simbisa boni ko soko olingi kodiside, nakobenga mosusu te, okoya na 1000 francs na yo. Donc azwi trouble yango, faut éviter biloko. Sikoyo ntango oloba financement na parti ya kala, faute ezozala ya gouvernement nde ezosunga bino te baartiste comédien, to eza ke nde bamusicien peut-être bazalaka so asala album, producteur abimi po produire album, oza na bato kaka oyo bakoaide yo. Neti par exemple nga, so na besoin na tourne, na bima bame nakotouche awa na kini, nakotouche ya José Mangango, akoaide nga, nakotouche, nabengi boss Kunchi na Mwanda, kolo inter Mwanda, nabengi ye, papa boss, luka moyen otindelanga quelque chose mpo nazotourne film. Boss akosala, boss Kunchi akotindela yo, ndenge aza ye aza kolo inter Mwanda, oyokaka inter Mwanda, boss Kunchi, ye mutu adirigeaka inter Mwanda, akotindela mbongo otourne. Mais soki omoni financement eza te, osazarde na yo te, okobebana na bato mosusu. Oyoki bato ebele babloke basite mpo mbongo eza te ya kofuta bango. Ao raisonne ebele soki mpo omoni aza na possibilité na yo te, lokola nasalaka na nga fin du mois, nakozwa ata mwa quelque chose wana, okobenga ata bato baya tourne, mais na mwa ya lelo esimba te. Voilà, merci beaucoup Patia Kala, tokosana biso maleme maleme. Lelo oyo. Makambo ebele ekoma obima kote na bino baartiste. Kisi, est ce que c'est vrai mpe na milieu na bino, na monde na bino, kisi ya makasi mpo mambo ebele ekoma obima kote bato bacomédien mpo eyebanaka kutu mingi te ke na monde ya théâtre ya bacomédien, bapede, balesbien, bakisi ekota kotyela na bapoison, kobwakela na bamaladi, babiloko wana ntango oluka yango, ogérer yango ndenge nini? Bon, nga sikoyo koyoka moto abwaki moto mbasu, koyoka o atiki moto poison, koyoka o moto asali moto mabe boye, na vérifiaka te. Sikoyo o moto te batilaki ye poison, est ce que moto acteur yango wapi akufaki deya na poison wana? Atikala komona te. Acteur wapi toyonota na hôpital, biso association ANTPC bien na toyonota na hôpital, ye bapoisonne ye na motikala mpe komona. Oyo yango batili nga poison, nake pa mama na nga na Selembao, bapesa nga mabele moko ya jaune, nazolia, naliaka mabele moko boye, yango kisi wana, poison ekimi nango. Finalement bamosusu oyo te, biso bakoma kobloquer biso, bamonaka biso su te na baproducteur, kaka bango. Soki yo olingi nde nga namona na nga te, nga mpe nde nalia nano, basukula nga ta na mai moko te, oyo bake kosukola nga quelque part, oyo nake koluka mutu te basalaka bakisi, nayebi nango makambo. Mais oyo mpe bayebi banzela mosusu oyo toyokaka sango, oyo bakendaka boye, oyo bakendaka boye, toyokaka soka basango na bango, parce que na mokili banganga baza na bango, bato banzambe mpe baza na bango. Soki olingi nzela ya nganga, oke na yo, yango mpe mabe. Soki olingi mpe nzela ya Nzambe, oke na yo, eza mpe mabe te. Ndenge noka yo kolinga kotambolela, mais Nzambe na likolo azomona kaka yo okotaka wapi, yo okendaka nzela nini, Nzambe nde azomona. So nga namoni ke namoni nazo ezosimba te, nabi ah, nga loko ezosimba te, loboko oyo mokosuka komona latisi na momi na ye, loboko eza soki ezodiembela kaka, ye bakende apesi loboko nanga mpona tosikisa makasi. Mais à mon âge, na âge oyo nakomi nango, nasala nasikisa, komi na nde na osaso nasikisa na mituni question. Bango aza jeune, azokoka sikisa makasi, ake na ye soki wapi makende, oke na yo, okeluka na yo bandako mo eza nango ebele, okoti soki mpe bato kosukola yo na Njeli, soki na Makala, soki na Seleba, oke komitika na yo, basukoli yo mpe yo problème yango te. Mais effectivement na monde yango, bato mpe bana banzela bakota, bazali na bango. Bana bakisi. Bakozanga mpe te. Bapede baza na kati. Bapede mpe baza na kati, balesbien mpe bana moko na kati. Tosala ya mokili ya makambo ezosala, monde na biso ekomi nango ndenge wana. Soki mosu alingi akende na vitesse normale nde baba 4G, 5G, oyo yesa sote na 7G, ah, kende kaka ndenge olingi. Mais biso bato, Nzambe kaka. Mais est ce que lelo pa Joni, ntango otala bana na bino to baleki na bino oyo baza lelo actuellement, tokotanga neti baJérémi Chabani, badecor, babelvie, basila, ntango otala donc génération wana, bape fier na mosala bosala par rapport ya mosala oyokwameli? Basala yango fier, ezali ezala ndenge wana, nzela malamu. Soki basala yango na ndenge ya malamu, tobeta makolo. Tozaki bake bikotakota na bango, oyo ngai nakende kuna kotika naka nasenga na loketo, wana nde mabe. Epo biso tokomona te, me Nzambe kaka moto akomona. Biso tala ndenge biso tosalelaki misala na biso, biso ntina yango lelo tozali tokenda bagwanoli te, tokutana président Mobutu, ezali mpona ndenge ya nzela mabe te. Tokenda na palais de marbre, tozwa devant Kabila le père, mpe ya son âme, eyai na nzela mabe te. Kaka na mosala ngai nasalaka nde basélectionne nga mpe nakendeki, ozo comprendre? Donc eza bongo. Mais soki ozokomona ndenge mabe atenga mpe na tuka moto asimbanga vie oyo, nga moto asimbanga oyo, wana nde mabe makasi, olandi nga? Mais est ce que nde badébat mpe na musique ezalaka numéro 1 na monde mpe ya baartiste bacomédien, nde bwabongo mpe numéro 1 mpe ya bacomédien okozala par rapport biso basuccès nde tomona asalisa mibengaka patron? Est ce que bango bamise bandimaka moto aza numéro? Bandimaka te, mais mwa badébat esalamaka. Mais na mitema na bango bayebi kaka, kotia yango na mitema. Mais na boye moto akondima moninga aza na ye te. Yo soki moto aleki na te, babi mise pene babi wana aleki nga, ah, akoloba kaka ye abetaka misiki na ndenge na ye, nga mpe nabetaka misiki na ndenge na na mosala na biso. Mpe boye oyo alobi ngai patron bakomela, oyo mpe aleki na bi te, aza patron na kwe na ye na bato na ye, ezalaka bongo te. Eye bongo sikoyo, soki aza na moyen na ye, ah oui, ye amonana na mwa moke na ye, mwa likonda na ye, amonanaka, bondima ye mpe mpo amonanaka. Ozo comprendre yango? Soki motu amonanaka na mwa moke na ye, emonanaka, ondimi ye. Ye mpe quelque part ntango akondima yo na eloko mpe mosusu, makambo eza ebele, tondimaka na ndenge mosusu. Ngai naza na Kinshasa, Christian Peti, Christian Peti aza na Poto. Papa Johnny, natindi yo mwa 30 $ omela ata sucré. Ntango ye akabeli nga, ese yo nde okabeli nga, fo na félicité nandima: "Ah, merci Christian na oyo osali." Navanda na kaka boye, José de Londres abengi bati melanga: "Ah, kende opesa papa Johnny, avie na nga tobanani kala 50 $." Non, kumse non, eh, José Pati Melanga, nake na Pati Melanga, abengi nga, nazwi, napesa José merci te. E bongo sikoyo lokola akambi nga 50 $, aza sikoyo mokonzi na nga? Non, ayebiki wana vie na ye ya problème te. So moto amonanaka nango, amonana yango. Moto mosusu aza mwana moke, bakomi mokolo na moyen na makambo na ye, azodirige batata mikolo mpe bazobanga ye, bakoya mpena po aza na moyen. Mosusu akomi kaka na moyen, akoyeba oyo aza mokolo, aza doyen, kotosa ye. Yo mpe tosa ye, parce na grade oyo akomi nango na mbongo. Mais soki eza oza na mbongo, ozo respecte bato te, oza nul. So oza na mbongo, respectaka bato te, oza nul. Nakoso te, bato bakosapproche pa na yo te, parce que biso baapproche pa na oza blablabla mabe makasi. Voilà, pa Johnny, tangelanga lelo oyo 5 acteurs oyo omonaki na bagénération oyo baopesa mpena makambo, baosala mpena mosala yango, 5 acteurs. Oyo bazosala? Oyo mpenza baosala mosala yango bien actuellement. Te, na minute oyo tofélicité Sila, tofélicité Bellevie, tozofélicité Karine Pala, tozofélicité Dinana. Oyokonika basi, tala basi nde basala fierté na biso kitoko makasi, bazoleka, bazosala mosala oyo ekoki, oyo biso mpe tokosepela nango. Baleki na biso mosusu, ata bebaka, ata bazoya kempe kosepelisa mpe bato na bana basi oyo ngai nayebi, oyo nazomonaka vraiment ke baosala rentabilité, eza loka mingi bana basi kaka. Aba mibali vraiment baosala? Bana mibali tokiti mwa moke na se, po toza mpe lulendo mingi, tokiti mwa moke na se mpona bana mibali toza ya kokita moke na se. Neti baleki no, bana no, badécor, bajemisha, balekelo nango, bato bazobenga ngo bato balongi noma basuccès ebele, babiloko bazosala mpe ezozwa mpe mwa bamplaire. Ngai natangi lelo bawana, natangi. Contre Sila na Bellevue mpenza sikoyo na ndenge ya scène mpenza? Nalingi bacomparaison wana. Po baguerre ebima mingi. Nalingi bacomparaison wana te. Naza artiste moko, nalingaka baleki na ngana basala mosala, tokende liboso, mais nalinga te bato bacompare bango, oyo aleki nani, oyo aleki nani. Sila asala mosala na ndenge na ye, Bellevue asala mosala na ndenge na ye, eza fierté na biso. Ozo comprendre yango? Eza lokola ofinga Ferre, ofinga Fally na ndenge nini? Fally azobeta musique, Ferre azobeta musique, eza fierté ya banani? Biso bacongolais te. Ah, mais nazokamwa bino. Mazembe azobeta balle, Vite azobeta balle, basengage na Coupe d'Afrique, eza fierté nani? Babimi RDC, moto ebimi drapeau, moto ekotelema boyi banani koloba mpe babiloko wana, batelevizio na baradio yango, tous les équipes wana, so babimi kaka libanda, batelemi na bamboka mosusu, bazobeta to na Maroc to na Égypte, eza fierté ya RDC. O boxer oyo abimi, ake kobunda libanda, drapeau etelemi, apola, aganye, biso to fierté ya mboka na biso. Oyo tozosala kaka malamu, eza fierté ya mboka na biso. Tokozala te tokomparaka bango, oyo kuna aza boye, oyo kuna asalaki bo, mpona nini te? Nga lingana nga bacomparaison te, nga lingana nakumisa kaka bango. Bokontinue kosala misala, ezala Sila, ezala Bellevue, Dinana, Karine Pala, Jérémie, Décor, kosala mosala eza fierté na biso. Biso bakulutu na bino tosalaki mpe mosala, tozokonde kaka kosala fierté mpe bino mpe boza kokumisa biso. Biso mpe na tour na biso mpe toomona ke bosala mosala bino kitoko, fo tokumisa bino, voilà. Pa Johnny, tomoni makambo ya bapoto ka nde fongwami. Bandeko no baartiste comédien bauti kosala spectacle ya 2 jours na niveau ya France wana, bazopropose baspectacle. Tomona déjà baaffiche, annonce déjà, ozo annonce grand spectacle oyo bino bacomédien baoteso ozo courant oyo bokosaka bino presque tout bacomédien tout na Stade de Martyr. Je ne sais pas. Ah bon? Ngai nakumisaki kaka mpe bango, biso association ANTPC dirigé par Masumu Debele Ayala, tokumisaki bango, topesi bango félicitation na baartiste et comédien oyo babimi. Elingi oloba te ke bango bake kosala baspectacle, baleki oyo batikali. Non, bake kosala fierté ya mboka na biso, mpe spectacle yango ezalaki réussite total. Tobeteli bango maboko te, koma tokonoyina bango. Poto eza nango mpona motu nyonso. Spectacle moko 2025 ya bino bacomédien. Poto eza mpona moto nyonso, moto atenir bango rigueur aza te. Okanda na motema. Ntango ngai nakendaka bapoto, bato mpe bakendaka te, bazalaka na bango na mboko. Ngai nake poto, nasali bamakambo na ngai, nalingi nasali misala na ngai pendant 5 ans, naye kozonga. Spectacle oyo bazoprépare eza te. Toza soki 1 million d'artistes et comédien to biso na stade de partir. Oyo bakojoue, tobeti bango maboko. Oyo bakojoue te, ezango mpe problème te. Bambi biso basangana boko kosangana biso moke kuna, eza boni spectacle. Ata producteur lelo soki apesa tous les meilleurs basala film, osimba te. Na biso tous les meilleurs comédiens basala film, ekosimba te. Mpona biso bongo bazwaka kaka oyo akojoue na poste, oyo akojoue na poste, oyo akojoue awa, oyo azalaka dire na oyo, oyo azalaka dire na oyo. Bazwi, basangisi nde boke kotourne film. Eya te ozwa bango nyonso, ozwi oyo, ozwi oyo, ayeko azwaka bien, tiaeka so azwaka bien, bakofute kuna te. Oyeba yango oregrete kutu moko nabenga yeba nasi mpona botourne. Bokobana mpe babengisi mona 8, bokobana tournage ata na 15 heures. Wa moto oyela ndenge na ye, tala kaka maboko. Merci beaucoup, Pa Joli. Toke vraiment vers la fin. Conseil nokopesa na bandeko no bacomédien to baleki oyo bazoya sika na mosala yango, par rapport ya expérience ya mosala oyo oza nango, temps oyo maintenir na mosala oyo ti lelo, oza kaka santé, ozogarde toujours niveau ya travail na yo, conseil nokopesa na bajeune, baleki na yo, bandeko no botala? Olinga nzoto no mingi. Eloko ya liboso, linga nzoto na yo. Soki olingi nzoto na yo te, ata olatelama nini, esimba te. Ata olatelama nini, esimba te. Neti simza apesanga kanda na motema na komba lobeta ye, kasi alinga nzoto na ye te. So alinga nzoto na ye, soki tolinga nzoto na biso, omona kozala te. Ye ali konéglige trop kosala boye. Nono, linga nano nzoto na yo, entretenir nzoto na yo. Nzoto na fe elataka elamba, moto batala elamba moko asepela. Olata elamba mo te, fatigue boye, moto aosepela nango te. Olati ketch mo bose nzuluki nango, yango oyoki kolata, oza artiste te. Po bato na mautala, bato ya makolo ti bazomata. Ozo comprendre? Ozoyeba na kosala nini sikoyo? Misu yango nabe bafunakele bakata nango, mais moto wana azozonga ndenge ya jeune. Mpo na nini? Parce que amilingi ye na kokisi te, amilingi na ye. Bino kaka bozomona kaka lokola te bilamba mpe soki yango ya bien, kobombaka yango te. Fo lata yango, ebimaka, lata, bato bamonaka yango. Yango baka azalaka ne kaka ye, aza kaka na page, aza na mode. Soki oyo bana bajeune baolata bakilote, yo mpe luka bakilote bongo, lataka mikolo wana. Ozongaka toujours. Bazoka baservete moko abi ebimi, yo mpe lukaka yango. O bachemise moko ya kitoko ya batrembla neti bakosi balati, yo mpe lukaka yango. O babodi moko ya kitoko ezali, yo nga nde nakipana nga te. Patalo bakata fumba, nakolataka nango. Soki toke kuta na place moko boye, tate opo akolaka te, wi nakolaka te mpo na milingi. Ozo comprendre? Donc batambola ndenge soki otambolaki bikotakota te, zala bien. Talaka ata otamboli, masanga mpe ebele ebele te, po bajeune bolingi kaka baalcool, bolingi biloko ya ndenge na ndenge, masanga ebele ebele te, basi mpe kilikili te. Ozomona wana mogarde forme na nzoto na kolia mpe na baheure mo ezali bien, mais nayebi kolia mpe koma mpasi, mais kolia emonanaka ata ya moke wana. Otalaka mpe leni okolala, leni mosu okolamuka, osala mpe na misala na yo. Ozo comprendre? Nyonso wana ezokonte na vie ya motu. Ozo comprendre? Ozala mpe bisengasenga te, bakokritike oyo mingi moke yango. Emoni moto opiaka 2000 moke, omoni moto opiaka 3000, eza ngo mabe te, mais kozala bongo te mpo bakokritike oyo eza malamu te. Banda koluka. So omoni mwa neti nga sikoyo théâtre yango ezosimba te, nakomi nanga commerçant, na banda oluka nanga, nake nanga na Bakongo, Kongo Central, so bakwanga nanga nde koteka na rond-point nga bon osali banzondinga eza su te. Bato benga susu na banzondinga, azoseka nasoki mwa mbadi nanga fufu, na mati nanga likolo ya remorque, nazoya. Ata oseki nga, mene koteka nga, nazwa mbongo, nalisi mwasi nanga na bana. Po moto akota mosu osenga, bali koselika, amoni mpe kotukisa papa nga, naza nanga na Paris te, na États-Unis, nzoka azali nga na Paris. Voilà, badédicace na bato balandi yo. Merci mingi. Napesi mbote na New Jack, Jacques Ntini Mwanza na mwasi Tesu Tete, Dani Kintonzi na Nemas, Jacques Ntini Mwanza baza na Lausanne, Blaise Ntsakala mon fils, nayebiki bambote no yango oyo oza na kati ya Saint Etienne na Paris. Mbote na Thierry La France, Thierry La France, bambote no yango oyo. Lik Likenga, yo oza na kati ya Lyon. Pineli Bians, bambote no yango oyo. Japonais Kota, bambote no yango oyo. Makenzi, bambote no yango oyo. En tout cas, tika te Clément Dangi na Londres, bambote yango oyo. Ya biso Papi Kuyalo Bilamba le millionnaire na mwasi na mama Shako Lumumba, bambote na kati ya Londres. Ya biso Metro Makengo, Makengo Metro na kati ya Zurich. Yo bozangaka te, bambote no yango. Nzambe apambola yo, ozalaka toujours maboko mpe faveur biso. Mbote mingi mpe na oyo toujours bapansaka ntango mosusu bapansaka nasengi quelque chose akritike te, matindi mwa moke wana esalaka mpe mwa bien. En tout cas, Nzambe asungaka biso, toza toujours na service na bino. Soki boluki biso mpona korépondre na mituna, tokorépondre, tokoya. Eza mosala nasalaka, naza cordonnier te, na bamwana na basapatu te, natekaka mpe na bamanga te, mais nalobi nakomi commerçant. Voilà, merci beaucoup Pacha Kala, na top reception, merci na batu tout. Oyo bozwi to otala biso, bo partager vidéo oyo mpe kosala biso bien, botika ba commentaire et kosala biso bien. Grand merci na président Jacques depuis Evry, vaut mieux que bazala 50 de soldats de Congolais. Merci infiniment na boutique Dame Bijou Molato na Kanda Kanda AD, c'est Kassavou Nanga Boma Tongue référence ex Lambert de Paris, Mega Top na India A63 sur Kassavouk, toujours mon aussi méga top na Nyangwe, 197 référence arrêt major. Merci l'agence de construction Betsalel All Buildings. Wana namoni le directeur architecte Innocent Mouchi, Grady Kiata Mobutu, Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, Papa la Super NG. Merci à toi aussi, Rigen Matondo, Paluzuria, big dédicace à toi aussi. Jubiel Kadima, le roi des salles, c'est des fois para canadien depuis Ottawa, aotala biso Nathalie Ramazani mwasi Nzambe, mama na Maela Onya motema président William Kuna mère double la millionnaire depuis Colorado Denver, mon vieux Guilhem Lusit, papa na Guilhem na kati ya Cape Town wana na peso ba bote ebele. Namoni Masha Ebulema, Masha Ebulema moto moko bien azotala biso. Un grand merci à toi aussi les cordons. John Mungi, Espoir ya bana Mbinza, boza tellement ebele Alex Nalo la bino ya trop. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo manana vita ye mazembe na lipopo bijou belesa garçon suisse meri sindani lili sindani laskoni mobutu o oyebisa na jou na golfe na aux États-Unis oyebisa manix mabina kristo mpe ya oyebisa oyebisa onete elekuve o oyebisa milandu milandu odase oyebisa oyebisa lubimui Oshiko yosala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano.